Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali, napesi bino mbote na bino. Bonne fête de Pâques. Ndeko na bino, ndenge na mesana kaka koya kosola na bino, ndeko na bino Simon Poso Nzeta Moselu Katake Engunduka aye lisusu. Ye soki aye seka ayaka na masolo malamu. Baoyo bandimaka mpe bandimaka, oyo mpe baboyaka baboyaka, bazangaka te, il faut bazalaka. Bandeko, na nabandi lisolo na nga. Bandeko, naza na lisolo moko nakoki kosolola na bino. Eza likambo moko kaka ya biso, kaka ya bacommunauté congolaise. Bandeko, nalingi naloba likambo moko boye. Bandeko, na moment oyo tozali, bandeko, communauté congolaise, na communauté oyo nyonso balobaka monoko na biso ya lingala, ezala bolobaka monuku toba, boyoka ngai ya bopanza yango, bopanza yango, parce que te bacongolais, biso bacongolais na mibale na ya ngambo ya mai na ngambo, toza mwa ndenge. Bandeko, bopanza video ndeka bopanzaki wana, ezo aider makambo mingi mpe na communauté na biso. Bandeko, nalingi natuna nano, nalingi natuna boye. Bandeko, na moment oyo ndenge tozali, tozosala te, tozobima te, eloko moko ezosalama te, tokomi kaka minene lokola minene lokola église catholique, kolia na kolala na kolamuka. Bandeko na nga, il faut oza motema malamu mpo oza motema mpo okóma na niveau wana. Bandeko, bandeko na biso bazofutela bandako mpa na bino lelo. Mosusu asalaka kaka, oyebi, ya mosusu asalaka kaka na eloko ya motu nde tomesana. Mosusu mpe ya mosusu azwa problème na mwasi na ye to nini, abima, akoma kozwa yaya. Na moment oyo okoloba neke afuta ndako ya, akozwa mbongo yango wapi? Bandeko na bacongolais, tozala mpe eloko mosusu, mpe eloko mosusu avant yo moko mpo osala yango, oloba conscience no mpe esala ti ye mosusu bobo nzeta mosela yo moko vraiment mpo oloba likambo wana. Ndeko, okosenga moninga mbongo lero ndenge nini? Yo moko kutu oza nango te, bongo ye sikoyo akozwa yango wapi? Ata azofanda na ndako na yo, mama, hein? Na moment oyo ndenge toza bo, biso nyonso toza bloqué. Ata soki atika na garantie ne, asalela ata garantie ne, ntango makambo ekobonga, mama abandi ofuta na mosusu un plus te, abandi afutaka ya mosusu 350, abakiseli ota 100 wana, ekosala nango. Mona mama, okende kobengana ndeko na yo mpo kaka otenga na nini? Soki mbongo eza te, kende na yo. Mwana mama, na moment mpe toza na bamaladi, osungi yo, tobebisi ndeko ya mobali to ndeko ya mwasi. Mpo nini communauté na biso toza boye? Toza boye na ndenge nini? Toloka nani? Yaya, ndeko na yo, na moment oyo ozoka mpe mokili eningani na mala me sikoyo, soki oyoki ke ndenge abimi, nazwi maladi, akufi, okozala na kimia na motema mpo kaka na mwa moko apesi yo nanu te, me afutaka yo? Yaya, condition eza mobulu. Mwana mama to papa, kanga motema. Biso nyonso toza na bandako, balobi na biso te ke baloka nani, babaya bakobengana biso. Babi te oyo soki ozwi ndambu, futaka. Ye mpe soki azwi ndambu, abakisi, bofuti kaka. Mwana mama, eloko nini yango ekosala yo obengana ndeko no mpona moment oyo, papa to ndeko ya mwasi? Eza mawa, eza ma soki toza kaka na makambo ya boye, eza mawa na communauté na biso. Bolingo ngo tozosala nango boye ndenge nini? Ozokende mpe na baeglise, tozolobaloba ebele oyo bolingo, mais tozosala bapratique yango te. Kaka théorie na théorie ya teyo kaka, mais pratique eloko te, Libanga beto ekosa. Tala biloko mosusu, bandeko na nga, vraiment, bandeko na ngai, soki na yo te nseta boye na moment oyo, ata yo mama lupango, na moment soki okosenga moto mbongo, mama, yo kutu ozwi te, bongo ye akozwa wapi? Tala kaka, aza na eloko, atelema, azongisa ye mosusu place na sikoyo ekati. Tala kaka basituation nde tozokende, tozoyeba te. Akoki kobima mpe bakangi ye, mama, ye moto akoperdre nyonso. Kanga kaka motema, zela makambo esimba, bobanda ndenge bobandaki. Mwana mama, eza eloko ekufeli te. Okende kosala soki ndenge nini désordre mpo kaka moto api yo mbongo nanu te, akozwela yango sikoyo. Yo mpo ozangi, ye mpe azangi, sikoyo bokosuka ndenge nini? Babimisi mpe motu mikolo na ndako te, mama, babimisi mpe mikolo bato na ndako te. Papa, bino baya baresponsable ya bandako, bokanga ata mitema, papa, mpo na wana oyokela ngai ata mawa. Vraiment, bandeko na ngai, mawa, pardon, vraiment, bosunga na bandeko wana. Baleli mingi, misu baza libanda, bazoluka place ya kokende oyo mpo kaka mbongo afutaki te. Mama lupanga abengani ye, atala papa oyo, papa lupanga abengani ye. Nazwi basituation wana mingi. Bandeko, boyokanga ma bopanza nanu eloko yo, bopanza yango nde bomesana kopanza. Mawa ekoti na communauté na biso. Tala degré ndeko wana kokende sikoyo wapi, yaya, soko siko azwi maladi? Bandeko na ngai, naza te na esonga koloba na bino te na mawa. Bosunga nga vraiment, oyo baya na ka wana. Soki omoni azofuta nanu te, aza ta na tata, vandisela nga ndeko na ngai, vandisa ye. Tala, biso nyonso toyei koluka. Tala niveau ndenge akomi, eh? Akozwa wapi? Surtout mosusu baza na bango kaka eloko ya nzoto esi ekufa, tikaleka bulu yeke ebembe adula. Moto nyonso ezalaka prix moko te na soso akotambola. Tala na momo tokomi, bandeko. So bokosala likambo oyo ekosepelisa nga mingi, nayebi ke oyo ya malamu basali yango. Merci vraiment. Oyo mpe motema oyo baza nayo na moya ya badoute, ndeko na nga, ndeko na bino, so naye kotelema, boyokela ngai, parce que ndenge soki bazobima wana bongo, soki atape maladi, ndeko na nga, ekosala mpe kaka mawa. Yaya, vanité de vanité, bomba ndeko na yo, bomba ndeko na yo. Vraiment, nayeki kaka mpo nalobela bino yango. Bomba ye, bomba ye vraiment, pardon, bomba ye. Bandeko, nayaki kaka nayebisa bino, oyo akosala yango eza mpe malamu. Naza na sujet su oyo nakobakisa mpo nasukisa. Bandeko na bino, kaka makambo yango yango, bandeko na mibali na bino ya ndako babengi nga. Ah, communauté congolaise, nazwi bilonga na kosala te na communauté oyo. Babengi nga lisusu, bamama, incompréhension mosusu na ndako ezokoma boye. Ndenge nini omoni eloko nalobaka na bino? Naza bref, na kozala mingi te. Mama, siko ndenge mibali na bino bazobima kuna, bazokende mpo na koyela coronavirus, eza facile. Mobali aza mal à l'aise nde bango babi nzeta moselu betela telemisa na se. Mama, oyebi ke babaro ebimi wana oyo ya sans suite, oyo ezozala bato bakitisi barido, bato bameli masa, bazokutana kuna ebele. Bongo soki bazwi maladi, ayeli yo, mama, eloko nini yango ezalaka te ke bayokanaka? Mpo nini bozwaka mpe baexemple neti baexemple bamabala misusu oyo ngai nayebi, neti ya pardon, ya Papi Budiongo? Tala nde avanda calme na libala na ye, neti Francis Mambutari, Mambutari songi ya mbeli château, na château tie avanda calme. Francis Mambutari songi ya mbeli château, na château tie avanda calme. Exemple eza ebele, neti Belinda Lutalila na Jacob Kisoloke, baexemple ya kitoko yango wana na bamabala, na Clarisse leki nanga, Clarisse Masukidi na Igo Bos Mwaka, baexemple yango wana kofanda na libala. Yaya, e vanité de vanité, nazobisa bino makambo tozoloba sikoyo. Tala degré ndenge mibali na bino bazobima sikoyo. Soki ayelo maladi, babi mibali, incompréhension na ndako na basi miso babenga, babi ya nga naza na nga liba, mais aza libanda na mama. Soki aye na maladi, omoni sikoyo poto, omoni na nayebisa bino nasa conclure. Oyebi ntina nde tozobima te? Parce que bamaladi ezomultiplie. Nde ndenge ye abimi kuna, aye azwi, aye apesi yo, ezokende kaka, ezokende kaka, ezokende. Sikoyo tokosuka wapi? Moye tobima mikolo oyo mpe eza te, parce que to ezomata ndenge nini biso moko. Sikoyo tala, bakomi na babare wana, mama, ezomultiplie kaka, maladi ezomultiplie. Mama, yeba kaka kosolola, yeba kosolola. Ekisala eloko te na momo oyo okende kozala na bakanda na nini, incompréhension. Soki okanaki likambo, mpo nga nazoloba, bapapa nde bayebisi nga, bamama nano nazwi appel na bino te. Bapapa babinanga, biso tobimi libanda nzeta moselu, tozalaka so na bandako bien te. Mama, na mineno nde tokomi lokola baeglise catholique. Bino bozosepela kaka tovandaka bongo, eloko moko ezofonctionne te. Bino bozomona yango malamu. Ndeko, tala eloko olingi osala, mama, eza yango na ntina te. Mama, kokende kosalaka, kozalaka na barankini na moma oyo babia incompréhension, koswana ekoti na kati bandako na bino, somo. Mibali na bino bakomobima, mama, okomona famille ombe esili bino kaka boye na ndenge akobima bongo. Ye soki asa ye na okoyeba ndenge nini place azokende wana na nganda na bor ezanga nkombo oyo bazosipa bagribel baomela. Mama, mutu na mutu oyo aye na maladi kuna, okoyeba ye. Nalobaka na bino ko omoni elongi ya mutu, référence ya motema ne mpe yango wana. Nakozongela so elongi kaka, soki otali elongi ya mutu, motema ne mpe eza yango wana. Référence mosusu, soki otali kaka mutu, bandeko, eza kaka motema ne mpe yango wana. Tala niveau, tala niveau, bandeko, nde bozokendele, Bino boza na besoin biso tobima te. Sikoyo ndenge bango bamibali na bino wana bazobima, baza ebele ebele libanda wana, misuku akei, mama akei wana, soki akozwa eloko nini, ake so azongeli yo na ndako, akopesa susu bamaladi wana. Natangi nani bamama te, parce que nazwi nde message ya bapapa. Bocomprendre ngai, nalobi bamama nanu te, bapapa nde moto batindi ngai. Nazoloba na contre bapapa. Soki bino mpe bamama boza na bamakambo, bobenga, bobi te nzeta moselu, makambo alobaki no eza boye te, eza boye, ngai mpe nakoloba. Naza côté pour te, mais ndenge bapapa balobi, ebele baya libanda, malade ezoyengayenga. Toyebi nani akoyelo na ndako te. Oya kotika bana no veuve, bino nyonso bokufi, famille esili mpo na kaka bajalousie na biyoka yo na moment. Est ce que eza likambo koyokayoka? Eza likambo koyokayoka te, bandeko. Okoyoka nini mpo osala nini? Okoyoka nini mpo osala nini? Mawa, mawa na moment oyo. Soki vraiment tokobongisa te na communauté congolaise, mawa. Mobali azobima na ntina loba nyonso. Tala degré nde bako bazongi na babaru wana. Mama, maladi wana ezolaka te, ezoyeba lisika ezowuta te. Siko nde bazotonda na bar wana, toyebi te. Mwana mama, oyebi mpe te na ndako ndani akomemelo yango. Mama, papa, bamama, bapapa, bopanzela nga video oyo mpo oyo ekomi somo. Tala ndenge bakomi otonda na gare du Nord na banini kuna. Babi na nga nzeta moselu ya kotala, batindeli nga somo. Bamibali moko soka kaka nga na baye ndako, incompréhension na mwasi wana, oyo boye boye erere. Tala niveau, tala niveau tokomi, tala niveau. Mama, mpo na komema mamaladi wana, omoni te ke tokowumela so na bandako. Bango wana bazopanza, bazoya mpe nango so bazopanza, okokufa liwa mosusu. Mpo na nini? Bazuwa to nini? Mama, na momo okozala bongo te. Mwana mama, koki mpe likambo te. Kanga motema, vanda ndenge bovanda. So bosolaka te, mutu na mutu na kwe na ye, echange nini? Baya kokango ndoki na momo pamba. Mwana mama, baya kokango ndoki pamba. Oyebi likambo olobaki na yo ya mosuka bona blak ekei, okende kobengana mobali na momo oyo ata likambo yango ya kanda. Mama, nalobi kaka, nayaki ka mpo nayebisa bino bandeko, bopanzela nga video oyo nyonso. Bandeko nyonso bazolanda oyo kuna, lokwa baza komela na bachateau ba ba rouge na banini kuna na banganda, bakitisa barideau. Si bayebi bino, bapolisier si baremarquer bino, bandeko, sois prudent. Papa to mama, ndenge bino bozokende omela kuna, basi bayebi nyonso. Bandeko, bopanza video oyo. Basi bayebi nyonso, baza kotala na batongo, bazomona bakanete ebele ebele kuna, bazoyeba bato bazomela oyo. Bakozwa na mandi na ye, ye moko ka moto akoyeba. Lokwa bino bakongoli bwaka tembe, eloko eza nango te. Malamu mama, tika zuwa nanu, pema nanu mikolo oyo. Vraiment nazolobela nanu bamama, parce que bapapa moto babengi nga, babi tala lelo nde tokomi. Boyoka nga nanu lelo, mpo na lelo nga na suki wana. Bandeko, bopanza video oyo parce que ekosunga communauté, ekosunga. Bosunga, bosunga, parce que batondi mingi na gare du Nord wana. Bato bazomelamela bamasanga wana. Mama, ntango kosisa masango ye na ndako, toyebi te soki okoya komemela nga nini. Mpo na nini? Bazwa mwasi ya moso na ndako, incompréhension eza na kati ya ndako. Bandeko, botindelanga video pai nyonso oyo nyonso azolanda ngai, botindela nga yango. Mpo na lelo ngai nayaki kaka nayebisa bino, ndeko na bino Nzeta Moselu, kata ya kire ngunduka, elongi kitoko, motema kitoko. Natiki bino, bozala malamu.